Bote bandeko basi pe mibali balinga mikati na nkolo pe balandi ya émission La Gloire du Ciel to sepeli ko kutana lisusu elongo na poka ya lelo pona kokoba na makambo oyo tozokotalisa na kotangisa liloba na nkolo na maye esengeli toyeba kosalela pe kotosa pona nzela oyo nkolo Yesu asaleli biso oyo tozokolanda malamu ndenge boyebi yango malamu banda to banda mvula oyo ya sika ya 2020 to bandaki kotangisa bino makambo matali bomoi na biso oyo esengeli ezalela biso oyo esengeli tobika na kati ya lola na ndako ya papa na kozonga mwa moke na nsima nazotalisa bino boyi to bandaki kotala lolenge nini bana na Nzambe basengeli batambola nyonso wana po toyebike soki tosi topesa mitema na biso na nkolo toza bikelamu ya sika tokelami na Kristo po toyeba kobanda kobika bomoi ya solo na kati ya Kristo totalaki yango malamu na lolenge ntoma Paul akomeli biso yango soki muntu apesi bomoi na ye na Kristo andimeli ye lokola mokonzi pe mobikisi na ye asili kotika kozala eloko akala akomi ekelamu ya sika ekelamu ya sika na sens ke abotami na bomoi ya molimo azali affranchi libéré et ayebi pe ke azali lisusu monte ya mokili oyo te azali mwana na Nzambe azali kokota na mboka ya sika yango nde tolobaki le royaume des cieux bokonzi na nkolo ya Nzambe devenu enfant de Dieu ekelamu ya sika tozali bacitoyen ya lola ndenge totalaki yango bomoi na biso ezali transféré kouta na mokili oyo pona kozala ya Nzambe soki oza sikoyo ya Nzambe oyebi kobotami ya sika pona bomoi ya sika esengeli oyeba kovivre bomoi ya sika wana na kati na nkolo na bomoi ya sika yo ozwi eza kosenga comportement différent lokola ntoma Paul azokotalisa biso yango lisusu alobi soki bango na se ya mokili bazali kotungisama na makambo ya mokili ya mabele baza kotungisama na makambo etali nzoto pe musuni bazali kotungisama na biloko ya kolia banzoto ya kolala kolata kosala boye alobi ke biso mboka na biso eza kuna na lola bisika tovandi na loboko ya mobali ya tata elongo na Yesu Kristo siko soki oyebi kokomi ya Nzambe okomi na mboka ya sika okomi kuna epai ya tata ozali lisusu moto mokili oyo te seke eza na bomoi esengeli yo oyeba kovivre oyo kopermettre yo ozala awa na se na kozala na lolenge nkolo alingi ozala lokola mwana na ye nalobi te ke soki ondimeli Kristo esengeli olungo na mokili oyo okende kovivre place mosusu Yesu Kristo yambo asilisa mission nkolo atindelaki ye nango na mokili oyo azali kosambela na kotika baye oyo azalaki na bango lokola yokoli na ye pe bandimi na ye kotika bango na mokili me aza kobonja bango na maboko na nkolo na losambo aza kosala alobi na tata oyo ya biso aza na lola likolo asengi ye abatela baye oyo azotika na mokili azolobaka azotika bango na kati ya mokili kasi baza ya mokili te natiki bango na mokili me baza ya mokili te makambo naza koloba eza po yo sosola kata koza kovivre nanu na se awa na mabele yebaka ke bomoi na yo
esengeli ezala conforme na bomo ya bana ya lola oyo baza ya nzambe alobi nazotika bango na mokili kasi baza ya mokili te baza ya nzambe kolo tata batela bango parce que bazotikala bango moko esengeli kolo abatela yo bomoi na yo ezala na maboko na ye mais po kolo abatela yo esengeli vie na yo ezala na dimension ya kobatelama na nkolo bisika yo oza kotambolela bomoi yo oza kosala oyo nyonso oza kosala ezala vie ya oyo abongwani donc touti mokili toza na kati ya mokili oyo mais toza bantu ya mokili te ezala différence ezala entre biso oyo topesa mitema na nkolo na baye oyo bapesa mitema na nkolo te mpe bosenga na nkolo ezali biso nyonso awa na se tobongola mitema toyeba nzambe totambola ndenge esengeli na maye wana totalaki oyo nkolo aza kotangisa biso koleka na liloba na ye na makomi ya ntomo Paul atalisaki biso makambo oyo esengeli ekutana na kati na biso te parce que soki eza na kati na biso tokozala admissible na royaume ya nzambe te yango tobengaki yango masumu oyo ekoki kopekisa biso toyeba kovivre lokola bana na lola eza na makambo mosusu ekoki kobenga na kati na biso te mokolo moko ntomo Paul aza kokomela bandimi ya Korinte na regret makasi na pasi na motema aza koloba na bango boyi toyoki ke na kati na biso ekobo moko ezali kotangama na kati na bino na lolenge oyo ekoki kotangama na milliers ya bainfidèle te au point que oyo azuzo mwana ya moninga ozo mwana na ye oyo na boye des choses qui ne peuvent pas s'entendre dans l'église na bandaka kotalisa bino makambo depuis kala na lolenge kolo apesa biso mission totalisa bino yango baye oyo bobanda kolanda ngai il y a à peine 4 ans natalisaka bino vision moko oyo nkolo Yesu Kristo atalisaki ngai kolanda na mikolo yokoya na lolenge makambo eza kosalema na mokili ezalaki ndenge natangaki yango nalobaki yango ezali avertissement ya nkolo na makambo matali boyei na ye mpona kokamata ekelesia na ye kende kokutana na ye kuna na mapata po te basantu nyonso baza kotambola na nzambe baezala na lolenge moko kotambola eza kotosa nkolo nakolobela makambo yango na bandaka kotalisa bino interpellation oyo nkolo asalaki na lolenge ya etamboli ya ekelesia na ye lelo natalisaki bino ke soki toza lelo na kati ya mokili oyo biso bakilisto biso basantu tozali kozala ya kobongisama pourkue toyeba kokutana na nkolo soki tomitiki kobongisama te ndenge esengeli kolinga makambo ndenge bino boza kolinga bamosusu baza kolinga maloba ya solo te oyo ezali kosepare bango na mabe baprefere maloba oyo ezali kopesa bango esengo nakoki koteya bino makambo matali prospérité matali makambo ya réjouissance ya nzoto na bino bokozwa biloko nyonso ya mokili mais bible elobi boye lintombo nini okozala nango tango okozwa nyonso ya mokili ozwi gloire ya mokili kasi obongisi motema na yo ya motuya eza motema na yo nazongeli makambo mpona koyebisa bino boye eza na makambo lelo bazali kodécrire na église lelo surtout mpona biso baye tozali awa na Kinshasa awa na République démocratique du Congo baye oyo bazali na kati ya Afrique makambo mususu ezali koyokana lelo oyo tozali kolela kosalaka ba émission
ndenge ya kolinga ndenge bolingi bosali et kobalusa eloko te. Le vrai problème ezali ndenge tozotambola na ndenge toza komitala biso moko na mitema na biso. Quelle est la vie que nous avons? Kolo alobeli biso yango banda kala. Alobi ekeleza na ye eza na nzela ya libungi. Mingi baza kobunga. Mingi na kati ya ekelezia bazali ko vivre na nzoto na bango na kolanda posa ya nzoto na bango baza kolinga kotosa nkolo te. Soki likambo komeli ndeko na yo oyo aza kokweyisama na kondima na ye yeba ke ezali exemple oza komona pour que yo okeba na ndenge ya kotambolela na yo etambolela na yo po otikala ya kotelema. Oyo aza kolanda ngai azala na mato ya koyoka boye ya Kristo ezali susu musika te. Tolobeli bino mingi, tolobeli makambo ebele, totangi masakoli ya Bible oyo etali boye ya nkolo, tolobeli Apocalypse, tolobeli nyonso oyo elobami ti toye kokoma na maye kolo ye moko amilakisi liboso na biso mpona kointerpele Église. Tolobaki na bino boye kolanda na maloba na nkolo ke tozali kobika na tangu ya ngolu ya nkolo. Soki okebi te eke na tangu oyo osali manso oyo esengeli kosala te mpo oregle vi na yo ozala na entente na nkolo okoregrete mokolo yango tangu Yesu akoya parce que alobi na biso boye eza baye oyo nyonso baza kobenga ngai nkolo te bango bakokota na lola. Eza baye oyo nyonso te baza kobenga ngai nkolo bango bakomona ndako ya tata. Me alobi boye kaka baye oyo bazali kosala mokano ya nkolo, kaka baye oyo baza kosala mokano ya tata na ngai. Est-ce que okoki koloba lelo na ndenge okotambola, na ndenge okobika na libota na yo, na ndenge ya vie na yo na foyer na yo, e relation oza nango na bantu okoki koloba ya solo koza kotosa mokano na nkolo ya tata na biso ye ndenge alobi notre père qui est au ciel oza na tata mosusu te, tata na biso ezali oyo aza na lola. Si tu te reconnais fils de ce Dieu qui vit au ciel éternellement, tu dois adopter une vie conforme à la vie de celui-là. Père alobi notre père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié. Elingi koloba kombo na yo ebolisam. Elingi koloba o séparer makambo nyonso ya mabe na kombo na kolo. Tango basa komona bomoi na yo koleka na bizaleli na yo pe ndenge na yo kotambola batosa kombo ya tata na yo. Kobolisa ye ezali kodistingue ye, koséparer ye na mabe. Oyo nyonso aza kokontinue na mokili oyo kobika na mabe akanisa te ke kolo na mokolo yango akoyokela ye mawo baza koyokela biso yango lelo po tolobi ezali nanu ntango ya ngolu ya nkolo. Soki ntango ya ngolu eleki yebaka que ça sera tard pour toi. Mais soki oza koyoka biso na ndenge toza koloba lelo tozali lokola batindami na nkolo tozali ko siffler ko beta ngonga lelo mpona ko interpeller yo yoka yango. Ce qui est important ndenge na uti kolobela bino maye nyonso tolobela bino ndewe boza ko vivre lelo na pesa pe ba témoignage na loba kolanda bozu ya mokili te, kolanda bisengo ya mokili te. C'est vrai ndenge na lobi toza na posa ya kolata na mokili oyo, toza na posa ya kolia, toza na posa ya kozala na ndako bisika ya kolala. Me na nyonso wana yebaki ke yo za muntu moko za spécial. Yesu Kristo ye moko aza koloba na biso ne vous inquiétez pas na oyo yo kolata lobi na oyo kolia lobi. Me eloko zo kamwisa ngai aza koloba ke bapaganu muntu bazali kolela koluka biloko yango. Est-ce que lingi koloba ke bakilisto baza nango posa te? Toza nango posa.
Tout ça n'a pas ça que c'est la peine à bon. Mais la manière dont nous le cherchons, ce n'est pas la même manière que les démoniaques ou les satanistes ou les païens. Un païen, tant qu'il a gagné le Komoko, il va le gagner à n'importe quel prix. Ce qui est sengeli aboma monde pour azo esengwana akubomaye. Le lono yokate que Moutumoko parce qu'il était à tout prix déterminé ya ko poste moko ya ko sala boye a éliminer na bantu. Abomana muntu pour remplacer ye. Mais yangwana na lobby. Okoki ko gagner nyonso ya mokili. Tango ko sila ko gagner nyonso. Ozipe bokonzi. Bafukameli yo. Bayembeli yo. Bakumisi yo. Mais sima na vie ya mokili oyo. Suka na yo ekozala ndenge nini. Yango wana tozali kokoba na mayeto bandaki deja. Na kosongela pe mo muke na sima. Po na mayeto zali ko vivre lelo na mboka na biso. Na yeba pe kopesa mwa toli. Na basali na Nzambe. Na baye oyo bazali kolanda ngai. Soki obengama osalela Nzambe te. Komi pesa pouvoir yo za nango te. Soki nano bongisa makape te bien te. Kende kovande na makolo ya baye oyo bakoko bongisa yo. Difficulté to sala ngo lelo. Parce que mutu nyonso alingi s'autoproclamer mosali na Nzambe, s'autoproclamer pasteur, s'autoproclamer évangéliste, se déclarer prophète au point que bang mususu bazata na batata oyo te bakoko encadrer bango. Un enfant, tout enfant oyo botami esengeli azala na moboti oyo akoki encadrer ye po atalisa ye nzela ya kolanda. Au point que les londres na saboy na sa kosalela Nzambe batelemisi nga lokola mosali na Nzambe likolo ya etonga ke soki lobi comportement na ngai ezali mabe nazala na papa oyo akoki kopesa ngai instruction akoki pe kotelemisa ngai akoki pe kovandisa ngai soki amoni ke makambo nazosala eza mabe parce que nous ne pouvons pas souiller l'œuvre de Dieu. Wana nazali kolobela baye nyonso ba misala basali na nkolo malgré le comportement malgré vie na bango et que les nkolo ezali likablo na bisote et que les nkolo ezali ndako na bisote ezali bisika to batelemisi biso po tosalela ye na kosalela ye tozali na mibeko pe principe esengeli tolanda pe totosi soki oza kotambola na ndako na Nzambe ndenge esengeli te tu as à réparer ta vie aujourd'hui. Thomas Paul aza komela Timothée alobi boy je t'écris ces choses avec le désir de venir vers toi mais pour que si je tarde à venir tu saches comment il faut te comporter dans l'église de Dieu, la maison du Seigneur, la colonne et l'appui de la vérité. Yokanga malamu. Naza ko sentir molimu na nkolo kotinda ngai na lobanana makambo mususu par rapport ya oyo na bongisaki na makambo matali programme na biso ya kokoba na malakisi. Na lingi olandanga malamu. Maye Paul azakoloba azolobela ekelesia mais azolobela ngo koleka na nzela ya mosali na ye mosali yango azalaki nani ezalaki Timothée azalaki mwana na kondima ya Paul atalisi ye lolenge nini esengeli atambola na kati ya église la maison de Dieu nazotalisa bino malamu ekelesia ezali ndako ya muntu te ezali ndako ya tata na ngai te ezali ya libota na ngai te c'est la maison de Dieu aza koloba na Timothée naza kokomela yo makambo oyo bosenga na ngai nayebisika oyo ozali mpo nalakisa yo lolenge kani esengeli otambola na kati ya ndako ya tata l'église de Dieu. Mais alobi boy,
Ce qui na umeli koya oyeba lolenge nini esengeli kotambola na ndako ya tata na église na etonga na nkolo. On ne vit pas dans l'église de n'importe quelle manière. On ne se comporte pas de n'importe quelle manière. On a un modèle. Notre modèle, c'est Jésus-Christ. Tel il est, tel nous sommes aujourd'hui dans le monde. Si tu ne sais pas consentir des sacrifices pour honorer Dieu et le servir convenablement, tu as besoin de t'asseoir pour apprendre. Tome Paul le biyango pour que ceux qui n'ont pas eu koya, ko umela koya, eza elingo lo banini. Azana bosenga azana na biso, akamba biso. Eza lo kole biso lelo. Lelo kolo Yesu Kristo atiki biso na mukumba na mokili oyo. Alobi boy lokola tata atindaki ngai pe na tindi bino. Landanga malamu. Toza batinda mi ya bantu te. Toza batinda mi ya nkolo. Pona yo oza mosali. Ozala apôtre, ozala docteur, c'est-à-dire enseignant de la parole, ozala prophète, ozala évangéliste, ozala pasteur, ozala mokambi ya lingomba songolo, ozala musée ou bien ancien na kati église, ozala diacre ou diaconesse, ozala je ne sais qui, responsable ya jeune ya bilenge, mokambi ya ba mama, mokambi ya bilenge basi mibali ya ba papa, ou bien ozala moyembi na nkolo. Yebaka ke musala na Nzambe, toza kosala ngo na plaisir na biso ndenge tolingi te. Ezali na modèle. Modèle tolingi esengeli tolanda. Modèle ngo epesamele biso na Kristo. C'est lui notre modèle, c'est lui notre exemple. Na baye onyoso bengama ki liboso na biso, oyo basalelaki ye. Oyo bayebaki ke ekelezi yankolo ifoko banga yango. Bamipesa na musala ngo ndenge esengelaki. Ils ont travaillé convenablement avec Dieu. Alors j'insiste sur nous qui sommes dans le service de Dieu. Nous attendons l'avènement de Christ. Yesu tikele biso mi beko ya kolanda. Alobiki soki na umeli koya. Boyeba lolenge nini esengeli kotambola na kati na ekelezia na nkolo. Pe abakisi ntomo Paul alobi, la colonne est l'appui de la vérité. Ceux qui ont montré telemi si na kati ya etonga pour soutenir vérité. Au commis consacré la vérité. Que deviendra la vérité demain? Yangon kolo Yesu alobi, lorsque le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il de la foi? Kondima akokuta yango, akokuta kondima. Est-ce que vous confirmez lelo que mon kolo akozonga akokuta yona kati ya kondima? Musala yo zako salela ye. Ozako sala yango pona libumu na yo ou bien ozako sala yango pona royaume de Dieu. C'est là la chose la plus importante. La plus importante. Oyo sengeli oyoka, oyeba. Nous travaillons pour le ventre ou bien nous travaillons pour Dieu. Na mesana koyebisa en attendant que toleka na moi temps moko bazo côté la biso na réalisation. D'ailleurs je préfère que parce que ce qui n'a bandi ngo siko na aussi c'était na lingi réalisation et la biso moi élément moko pour comprendre. Depuis na bandi na tangi Bible te parce que nazali kozongela makambo oyo tolobela ki déjà nazali ko la récapitulation mais en même temps molimo mosanto et kambingai na ndenge za ko kambangai pona loba moi lilobo moko pona baye bazali ko mibenga basali na nkolo. Être un serviteur de Dieu, c'est être esclave des autres, être au service des autres. Ceux qui osent mosali na nkolo, ozali mwana na Nzambe, musala nyonso oza kosalela nkolo, ezala ozote ete ozoyemba,
ezala okombolaka na kati ya église ezala je ne sais pas ezalaka protocole eza na musala moko te na kati ya ndako na Nzambe oyo ezali na mutuya te. Et tout ce que nous faisons pour Dieu c'est un travail spirituel. Et sengeli tozala na ba conditions aussi spirituelles pona kosala yango oyo kanga malamu eza na liloba moko kolo aza kotalisa biso na koloba na biso que nous sommes des ambassadeurs, des envoyés de Dieu. Toza batinda mina nkolo ndenge na uteko yebisa bino yango wana yo muntu za kolanda ngai ezala service nyonso za kosala na église yeba kozosalela bantu te po bamona yo tango nkolo aza kolobela ngai makambo matali retour na ye alakisi ngai pe alobeli ngai lolenge nini lelo biso basali na ye toza ko utiliser molimo na Nzambe le Saint-Esprit lokola notre fonds de commerce. Nous oublions que le Saint-Esprit est pesamele biso poto kende ko témoigner Kristo. Lelo komi au lieu yo kende ko témoigner Kristo oza ko utiliser l'esprit du Seigneur pour en faire un fonds de commerce. Tango kola lobela kingango mais comment on peut utiliser le Saint-Esprit pour faire un fonds de commerce? Mingi. Nalandaka, ninga pe ndenge na boza kolandanga na télévision. Mingi. Okomona ezala ba prophétie, ezala ba nani boy. Combien de fois les prophéties sont marchandées? Combien de fois makambu oyo tozali kosala tozako tekango? Nous avons besoin Nambong pour nous tambusa musala na Nzambe et ça malam. Mais nous ne devons pas marchander les choses de Dieu. Nous ne devons pas marchander les choses de Dieu. Je vous assure, mukolo nkolo akozonga kukamata basantu ekeleze na ye ekoza la surprise. Ekoza la surprise pona mingi. Yango banda makambo wana nkolo alobela ngai na komo kosala effort pour que nous avons besoin de demeurer dans le strict minimum où on colle sur l'engagement. Faire du Saint-Esprit notre fonds de commerce. Ministère et personne pour aller faire des nations des disciples du Seigneur. Est-ce que nous le faisons? Et aujourd'hui, il y a une émission, la gloire du ciel, et allez pour nous rappeler baye oyo bazaya Nzambe ko rappeler bango responsabilité na bango baye baka eloko nini esengeli basalaka nalobi ke mwana na Nzambe nyonso oyo andimela Kristo lokola mokonzi pe mobikisi na ye ayeba ya solo kazali susu ya mokili oyo te tozana na mokili oyo pona kosalela nkolo komema baye oyo bayebi ete na boyebi na nkolo baye oyo bazali ya kobunga kozongisa bango na nzela na nkolo baye oyo baza kovivre na kati ya masumu na ba minyololo ya satana kokata basinga kozongisa bango na nzela ya Nzambe baye oyo nyonso babunga bazala amené auprès du Seigneur. Alors biboy, l'esprit du Seigneur est sur moi. Il m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle, proclamer une année de grâce, guérir les malades, rendre libres les opprimés. Mais toutes ces choses, et c'est le modèle d'Ankolo, et puis ça me l'a biso. Pour te vivre un peu comme sango. Ce que je vais aujourd'hui vous adresser comme interpellation, c'est que ceux qui ont miyebi yanzam, yebaka que, en fin de compte, tu auras un compte à rendre de tout ce que tu auras fait dans ta vie, dans le service que tu as fait à faire. Que Dieu nous aide. Ce qui nous, c'est-à-dire moi et vous. Abandonnons l'orgueil inutile.
orgueil inutile et kobungi sa biso. Celle oyo zamba pesi au sal. D'ailleurs, la Bible le Bible. Quand tu auras tout fini, dis-toi serviteur inutile. Tu n'as été qu'un instrument. Oyo nkolo a seleli. Pourquoi misali loba quelque part? Alors que ceux qui ont vendu kimia, na kola musata libange kolobela ngai. C'est pour dire que Dieu dans sa souveraineté a voulu se servir de n'importe qui. Ceux qui a seleli yo lelo, kokanisete que yo komizambe. Au komizambe te. Nous avons reçu une mission de Dieu et nous devons exécuter. Paul a comméli mwana na ye Timothée. Wana nasa ko insister soki oza ya nzambe ko sala musala te sans encadrement. Ko sala musala te sans tata oyo aza kolandela yo. Parce que tu vas te comporter comme maître de toi-même. Mais quand tu as une responsabilité, na muntu likolo na yo akuko zongisho na nzela malamu. Na lobi boye atanga na zinga na solo boye, j'ai des pères qui m'encadrent. Si je m'écarte de la voie du Seigneur, il faut me ramener sur le droit chemin. Et si je ne fais pas me soumettre, parce que je ne peux pas suyer l'œuvre de Dieu, ni suyer l'œuvre du Seigneur. À partir du moment où yo oponami, à partir du moment où tu n'es plus un citoyen comme tout le monde. C'est vrai. Nous sommes tous des chrétiens, nous sommes des enfants de Dieu, nous avons tous besoin de lutter pour hériter la vie éternelle. Mais parmi ceux qui vont hériter la vie éternelle, ils ont une catégorie, ils ont un sacrificateur, mais ils ont un peuple. Le peuple a besoin de recevoir un modèle de vie, qu'on a un sacrificateur, c'est-à-dire Bakambi. Ceux qui vivent à Mokambi, ils vivent à Mabé. Le Paul Azakolo Belabango, on entend parler du milieu de vous, une impudicité moko, tel qu'on n'entend même pas parler au milieu des païens. Vous comprenez? To fingis lingomba na nkolote. To fingis ekelesi nkolote. To fingis libota na nkolote. Le mal doit être ôté du milieu de nous. Nasalai kolobela makambo oyo en général kotala baye onyo subasa basantu bana na Nzambe, mais j'ai voulu le lenge kolo atendiki ngai pe molimo mo santo e conduire ngai na insister sur la différence dans la responsabilité. Yo muntu mission pesa meli yo okamba ba mususu esengeli différence ezala. Et sengeli différence ezala. Oye bako vivre na ndenge mususu. Oye bako vivre na ndenge mususu. Zala muntu moko oyo yebi que okoki koteya na maloba mais koteya pe na bizaleli na yo. Vi na biso ba sacrificateur. Vi na biso batumbi mbeka. Oto zeli kotele meliboso ya bantu. Pona kolobela bango ko ute pa na nkolo. Esengeli différence ezala. Toza la modèle pona ko entraîner ba mususu baye bankolo. Si telle n'est pas votre vie, retirez-vous des choses de Dieu. Asseyez-vous. Batangi seyonan. Na mesana ko pesa exemple. Oye talibo moinangai. Il y a quelques années, je n'étais pas pasteur. Nazalaki un enfant de Dieu simple. Et quand il y a un enfant de Dieu comme tout autre enfant de Dieu, na ba attitude moko boye, ba comportement moko boye, ba vie moko boye, et milieu moko boye ko vendre. Mais au fur et à mesure, et que les jeunes abisso, et comment qu'il n'attend que baponingai parmi basali, tango ba constater que n'a pas un ministère na kati nangai. À partir de ce moment-là,
oyo nazalaki moko ya baponomi po batelema na kati ya etonga baservir naza nanu pasteur te mais baponi ngai nazala parmi basali. Je pouvais exercer certaines fonctions dans l'église. J'ai commencé par participer à la préparation au ministère. Na kati ya préparation au ministère bakambi na biso bazalaki kotalisa biso que vous devenez un sacrificateur. Un sacrificateur, c'est un homme choisi parmi les autres pour qu'il soit leur interprète auprès du Père. Bozo mona. Na kati ya peuple na Nzambe. Toloba, exemple à Israël. Ezalaki na tribu ebele, mais moko eponomaki. Ya ba Lévite. Les Lévites n'étaient pas des hommes extraordinaires, mais ils faisaient partie du peuple de Dieu. Mais seulement, tribu na bango, eponomaki, pour que bango, bazala na musala na nkolo, et les autres soient ceux-là qui les servent. Ça veut dire qu'ils deviennent des interprètes du peuple auprès de Dieu. Mais un interprète, c'est celui qui parle au nom du peuple. Mais celui-là qui parle, qui enseigne, qui reçoit de Dieu pour transmettre aux autres, il ne va pas avoir la même vie que tout le monde. C'est ainsi que depuis un temps, si j'étais ami des gens qui malfaiteurs de mauvaise vie, et que nous participer à ma combaza kosal, et que nous vendre des biscuits à partir du moment où ponomi, na comme le col mosali, je dois être un modèle pour eux. Pour que eux, quand je leur parlerai de Dieu, ils m'écoutent. J'ai commencé à changer de vie. J'ai changé de fréquentation. J'ai changé de milliers. Il y a des gens qui étaient des amis. Oyo batuna kangale loto sala yonini. Basalanga yelo côté. Mais seulement par principe, il y a vie chrétienne. Et parce que je suis appelé à servir Dieu. Quand tu sers Dieu, tu es choisi dans ce monde pour être un modèle des autres par rapport aux autres. Non, nous servons Dieu, mais nous sommes au service des hommes. Dieu nous place là pour que nous servons les gens. Mais dans Moussalawan, il faut modèle de vie et c'est différent. Alors, à partir du moment où yo batelemisi yo okomi pasteur, bapesio mukumba ya kokambekelezi, okomi diacre, okomi ancien, évangéliste, ou bien mokambi ya bilenge, mokambi ya bamama, mokambi ya chorale, mokambi soki ya nini na kati église, comprends que les choses ont changé. Ce que tu faisais comme vie, tu dois arrêter. Parce que tu dois être un modèle. Dieu n'utilisera pas les gens souillés. Il faut quitter certains milliers. Bible nous dit, quel rapport y a-t-il entre la lumière et les ténèbres? Comment un homme de ténèbres peut-il servir la lumière? Nous avons donc besoin de comprendre ces choses. Yangowana Ntomopol n'a qu'à permettre Timothée à comprendre Makambongo à Zakotali ça y est. Na zingina yai na katikati na bino. Na lingina zala na bino elongo. Mais kasi na lingi soki na umeli koya. Oye bakalolenge nini esengeli kotambola na ekeleje na nkolo. Il faut qu'il y ait la différence entre le travail de Dieu et le travail du monde. Si tu es en même temps serviteur de Dieu et que tu travailles dans un bureau quelque part, je ne t'interdis pas de travailler parce que tu as besoin de nourrir tes enfants. Mais dans ce service où tu travailles, tu dois être un modèle. Et puis, tu dois faire la différence entre les choses de Dieu et les choses de ce monde. Aux gens qui travaillent, aux gens politiciens, aux gens qui musala ya politique, aux gens qui musala ya bureau,
oza na commerce, okendaka ba voyage, mibembo, kosomba, koteka, comporte-toi comme un enfant de Dieu. Na makambo wana landa Paul, Thomas Paul, ozali kotangisa biso makambo belé. Na lingaka modèle ya Thomas Paul parce qu'il est vraiment un modèle d'une vie de consécration et d'abnégation. Aza kotalisa biso boy. Aza kosala eloko moko. Konyokola nzoto na ye, traiter durement le corps pour tenir en soumis. Tu ne dois pas répondre à n'importe quel besoin du corps, même s'il faut que je mange. Je n'irai pas voler pour manger. Je dois travailler de mes mains pour gagner mon pain. Je ne veux pas détourner le bien d'autrui. Je ne peux pas frauder. Toma na yakariski na sina tangise bino yango. Ba verset na zako pesa bino. Pourtant penser à kotanga ko ezalité, mais beaucoup ko vérifier yango na kati ya Bible. Thomas Paul azako loba na baye bazalaki bana na Nzambe bazako tambola na ye. Alobi na bino boy. Que chacun travaille pour akoka kolia. Yo montolingi ko salate, je te dis que la Bible nous demande de travailler pour manger. Alors, alobi pe boy, que celui qui ne travaille pas ne mange pas. C'est-à-dire ceux qui ont le boy ko sala, ko loka pe kolia te. Alors, ceux qui sali a continué à lobi boy. N'usez pas de la fraude dans les affaires. C'est-à-dire oya za ko sala azala fraudeur te. Oyo azalina musala ou bien azali. Quand on parle des affaires, azako ça les références na business. C'est-à-dire mon toi azalina ba affaire na ye ba business na ye. Ce qui otekaka o somba ka pona koteka, ceux qui okenda ko sala musala ni n'usez pas des affaires. Soyez honnête dans ce que vous faites. Aujourd'hui, il est regrettable que bana na Nzambe ebele bazana honnêteté. Bazana honnêteté. Combien de fois, parfois, on a l'impression que quand on est enfant de Dieu, et que tout ça qu'on sait dans Moussali, dans Zambé, ou bien moi dans Zambé, on peut se comporter de n'importe quelle manière. Quand vous êtes dans les affaires, c'est les affaires. Quelqu'un travaille pour gagner un intérêt quelconque parce qu'il a besoin de vivre et de faire vivre ses enfants. Mais il ne faut pas les frauder. N'usez pas de fraude. Combien aujourd'hui sont honnêtes dans ce qu'il faut? Tolobelaki, toza kolobela makambo matali, oye kuiko pekisa biso kozala na résidence permanente na kati na lola, na présence ya Nzambe. Si nous sommes des dieux, nous avons un style de vie que nous devions mener. Et la Bible nous a parlé d'une série de choses. Il y a makambo oyo ekoki kopekisa biso kozala na demeure na kati na nkolo. Toko continuer kolobela ngo prochainement parce que tant biso comme okile na suka. Mais j'avais voulu, selon l'orientation du Saint-Esprit, interpeller Yom Muntosa Kosele Lankolo. Quel que soit le niveau, quelle que soit la capacité que tu as, yebaka que les choses de Dieu, ce sont les choses de Dieu et ne se mènent pas de n'importe quelle manière. Toza Kokoba Nasuka ya émission Nabiso Lelo, les sons au Koko retenir Lelo, et ça que Yom Muntosa Kosele Lankolo. Ozali muntoponomi na katikati ya bantu. Molimo mosanto epesa meliyo. Epesio makasi ya kosalela ngolo. Ozala interprète auprès de Dieu pour les hommes. Mais sengeli ozala modèle, une référence. Oyebelo lengeni ya kotambola na kati ya église na nkolo. Ndenge Paul alobi na biso, la colonne et l'appui de la vérité. Ozala ko appuyer vérité wana. Voilà donc les choses que nous pouvons partager aujourd'hui. Tokomi na suka ya tanabiso ya lelo. Émission epesameli bino na Assemblée chrétienne famille royale. Oyezali moko ya mangomba ya communauté charismatique cité de refuge. Tozali na avenue cabine de numéro 71 na commune ya Kinshasa. Adresse na biso ezali na écran. Tozali P. Bisika Ebele, Assemblée Nabiso Centrale, il y a Communauté Charismatique de Refuge, et Zakuna na Kitambo na Avenue, Loadi Abis, et Tozali P. na Extension Nabiso, Kuna Kote Badara, P. Bisika Ekeseni na Badara, Tozali na Colonel Carlos,
numéro 7 bisika tozali kokutana soko sana bosenga na biso obengi na numéro ou bien okutani na biso bisika tozali à partir du pli ozali tokopesa bino adresse oyo koki kokende ba aider yo basambele pona yo kolo apambole biso tozali kosukisa na losambu kolo to komisi yo na poko ya lelo ndenge opesa ki biso tango oyo toyeba kotalisa liloba na yo tosali oyo osenga ki biso tosala totiki bana na yo bauti kolanda biso na maboko na yo kamba bango pe sunga bango na nyonso bakosala pe bakotambola kombo na yo ekumisama zala oyo zali ko préparer biso ekeleje na yo toyeba kokutana na yo na mokolo oyo okoya kotombola lingomba na yo na kombo na Yesu totiki bango nyonso maboko na yo pe tolobi amen. Merci, au revoir et à la prochaine.